Kisinga Mutoyo, Azobo, ma artiste. Ah bon? Merci, Jésus. Yes. Namonio déjà. Nagnesa Papou Azotalanga, Mamou Azotalanga, jeune fille, jeune garçon, Ozobo, ma artiste. Namonio déjà. Jamba Pessinga Kombo na yo. Mais là qu'on a koye bisayo, soto kotika te. Mais monsieur koya, n'entanga Kombo na yo. Tika. Obomi batebele. Président Ndori Zaki Kaka, a outil tournage. Président Zongika, Mutu Bandi passe. Mutu passe, président Kei. Yami Nolo Zaki Loboko Bando Vimba. Loboko Bando Vimba. Yaya Kei. Et Olingo Mekali Susuna. Venanga Koko Nanga vie de loin. Aussi, au tiers sous poison. Et Zamba la moitié qui était. Zamba protégé. Ce que Zaki nous a mis dans nous de perdre son vie de loin. Namonio déjà, la Kissina Kombonayo. Elonginayo, face nayo. Nengu sala kamakamwana. Mais Nangnayo Bisayo. Soko kotikate. Soki okotikate. Je te promets. Na estimé nos une émission Moussou. Nsambe à la Kissa Kinga Makambo. Belé pour la bino journaliste. Surtout l'internet. Ba journaliste c'est tout. Nous avons non internet, non ba journaliste à TV non. Bino nyos en général. Jamba la kisinga bozana monter ma bolingote. N'habite son azolo bana kosi to ndengeni yo moko yebi. Bozana monter ma bolingote à travers bino ba journaliste. Pourquoi? Nalobaki ke soki ozana bolingote okoki ko tiela muninga na yo ozova na o tiele pe poison. Poani ozana bolingote wana bolingoka ka ya misu yango balobaka twebe longi même tema to yebite. Amen. Yango na ngina isa bino ba journaliste. Na yo muto zotalanga partout zalaka ozaka ka rankine. Oza rankine na partout. Yo muto zotalanga oza rankine partout be kombo na yo. Okene bo oza muluki makambu. Mais na ngina biso keba. Comme dans le moment de la fin, tant que souke yes falingaya, souke kutona kashamabe. Glodidia Sika, la mignonne, la mignonne, très simbelenga pro, très simbelenga pro, Kata. Chez Grâce Beauté Cosmétique Paris, Binda Francine, la fondatrice de la marque Grâce Beauté. Vous avez constaté depuis hier que vous avez reçu des messages sur votre WhatsApp. Grâce Beauté a changé de numéro de téléphone. Oui, Grâce Beauté a changé de numéro de téléphone pour mieux vous servir. Toute notre équipe s'immobilise. Donc voilà, nous avons changé notre numéro WhatsApp. Le numéro d'avant, c'était uniquement WhatsApp. Maintenant, vous pouvez aussi nous appeler en appel normal. Surtout, ne vous inquiétez pas, nos clients, donc clientes, partout dans le monde, c'est toujours Grâce Beauté Cosmétique Paris au service de votre peau. Vous pouvez nous contacter sur notre numéro WhatsApp au 006 23 22 60 et 13. 60 et 13. Voilà. Pour ce pas la biso, à la solution là, au bangate. Donc, maman, utiliser des produits, il y a des hydroquinone, des javel, des tubes, des sulfate. Au bangate, dernière chance, il y a pour sonayo et ça la Grâce Beauté. Tout ça, là, des produits naturels à base de fruits pour réparer les poissons. Papa, bobo sanate, pour mandef, ou réparer, capé, bouton ya mandef, maman, toza wana. Pour arranger poso, pour couper sa uniformité, que l'on la bandoute, que l'on la tâche. Donc, vous avez la bienvenue dans Grâce Beauté. Waouh! Hé! Zambé! Tolobate! Filokomwe! Tolobate! Hé! Zambé! Yo! Il y a eu un peu de comme un bon. Na pomade awatoza. Na pomade awatoza. Mais moi c'est la vie okuma. En ligne, osoma pomade naturelle awatoza. En ligne www.awatoza. Soit appelez au numéro 00 33 75 11 10 975. Bonne adresse, il y a Kosomba Pomade Awatoza, 70 rue Marcadet, 18
arrondissement, métro Marcadet, ligne 4. Pomade Awatoza, et salami na bana mboka ba congolais, na banzete ya mboka Congo. Bokeba na pirate. Pour la COVID Sabamole, Mupende, Sinapetolo. Somba gamme ya pomade Awatoza, masse yango na ba parti oyo lingi vimba. Sima ya 3 mois, on fait résultat. Salut. Oh. La pommade Awatoza, moi c'est un pas communal. Qui bocole. La pommade Awatoza. Mesdames et messieurs, Mathieu Bonché encore, toujours sur Elenga Congo. Merci et à tout le monde qui nous suit. Merci à notre site Elenga Congo. Merci à moi-même Mathieu Bonché. Et j'ai dit merci à Naba partenaire Nyonso Oyo Bazo soutenir émission PC La Plus Plus. Émission PC La Plus Plus, émission socio-culturelle à tout le Belara tout. Et tout le Belara Nyonso ou Etali Nyonso na ba domaine tout. Aujourd'hui encore Mathieu Bonché face à Petit Prophète. Petit Prophète Oyo Totek Olaksaye. Totalaki o Nyonso ya Lobaki. Mais avant de bien commencer cette émission, je dis merci à Tracy Mbelenga Pro. Merci à Glody Diasuka. Merci à Gloire Diake, c'est derrière la caméra. Merci aussi à Josué Diasuka na montage. Et merci à toute la famille Mapesa, Bibi Mapesa, Maboko Bank, Mère Quadra. Merci à Lili Mapesa. Merci à Ivy Mapesa, Pichou Mapesa, prêtre des prêtres. Merci à vous. Et merci aussi à Ange Mapesa, Nabo Sanité, Anita Apula, Maman Sociale. Merci à Rodrigue Apula, héritier du trône. Guylain Sako, les rassembleurs, donc les descendants depuis Paris. Guylain Sako, merci à vous. Merci aussi à Odilom Ampouya et Tobo Sanité, Bandeko Belé, au Batalara Mathieu Bonché passe, apôtre José Moutima depuis les États-Unis, à Rotalabiso, Serge Ngwaba depuis les États-Unis, la Canadienne Jackie Kapinga depuis Canada, Bambo Tenayo, Noëlla Sagassa, respect à vous. Je suis avec lui, Petit Prophète. Petit Prophète, Boni. Bien, par la grâce de Dieu toujours. Santé Boni, Maramezo qui est Boni. Makamozo qui est bien, Nangoula Nzambe, c'est un peu ça. Voilà, merci beaucoup. Tout ça l'émission, bah tu vas critiquer yo, bah lobby faut zonger la classe, faut ça la marambe belé. Par rapport au wana batu belé bah lobby mosel nzambe ya moi la muke bo azala raté, ozo sala ba ventir. Bon, on a habité et le roni no ebisa ba la nzambo ba zone ndimela yote na oyo zoloba. Et le quoi bosso no yebisa bato ba la nangai de 1 na tangaka. Na passé première CEO. Ah oui. On attend jamais na koki ko saba avancer na tangate mais makamanzambe équipe ka acheter. Ah oui. Na lobaki une émission prochaine oye ucho leka. C'est l'émission passée na lobaki makamanzambe la rekota ka etala ke siko vandité na famille obotamité mais makamanzambe ezala ka don o ekota kana kata mutu. Amen. Soki nzamba bengi yo à côté les siko vanda raté. Même les bons manjamba koko benga donc c'est muta comme te pasteur. Mais là on a yebisa na bacho yo na mona ki ba appréciement na bino ba suba lobi azo sala ba ventim suba lobi tanga kate bon lobaki trop. Mais na ngina isa bino ki na tanga ka shoki okolanda ngate na habité. Mais na ngina loba mingi na basé lelo sur ba journaliste. Bino vraiment ba journaliste. Les waya ya mindondo. Le jour m'a montré beaucoup de choses. Ça m'a dit que ma camouébélé. Netsini. Mais neti lolo na ngina loba. Jamba la kisinga mutoyo azobo ma artiste. Ambo? Merci Jésus. Yes. Namonio déjà. Na ngina sa papu azotalanga, maman azotalanga. Jeune fille, jeune garçon, ozobo ma artiste. Namonio déjà. Jamba pesinga kombo na yo. Mais loko na koyebisa yo. Soko kotika te ne mishu ekoya na otanga kombo na yo tika obomi bato belé président Ndoru zaki kaka auti tournage président zongi ka bo muto bandi passe mutu passe président ki ya minolo zaki loboko bando vimba ya ki et olingo mekali susu na vena nga koko na nga vide loin
Aussi, au tiers sous poison. Et Zamba Zamba la moitié qui était. Zamba protégé. Ce que ça qui nous a mis, nous ne pas être sauvé de là. Na monio déjà, la qui s'y a comme monayo. Elongina yo, face na yo. Nengu sala kama kamwana. Mais nengu ya bisayo. Soko kotikate. Soko kotikate. Soki okotikate. Je te promets. Je te promets. Na estimé nous une émission mususu. Na otanga comme monayo. Voilà, merci beaucoup mesdames et messieurs, je suis avec Petit Prophète, mais jusque-là, moi journaliste, je comprends rien. Nazo comprendre était moi la muke boye, abana koloba makamba minene boye, mama kasi boye. Nazo comprendre était et na profiter na pesa merci na couple moko ba la biso donc maman et maman Béatrice, il y a papa Carlos vous a toko. Baotala Mathieu bon chez Namosika bana fumugi mbangu. Merci à vous donc couple kitoko maman Béatrice na papa vous entoko bana Simon Kimbangu. Merci à vous et merci aussi à Jordi Samba le procureur mon vieux. Merci à toi. Bozoli Lana ba comédienne nyonso o ba kuitiko bungisa et maman Nabiso Solange Mindondo tozolela na Deborah Bofando ya Matou Idol tozolela na Georges Kaloum et l'éléphant de l'île et pourquoi pas mon vieux prêtre des prêtres Landou Muzinga Mokonza Reine balobi salon d'esthétique Beast West na kati Reine wana totonda ebele ba soin de visage mamutu na qualité ya kitoko et pas ya mère na biso Lili Muzinga donc moi c'est ya prêtre Landou Muzinga et merci beaucoup à Tracy Melenga Pro azopesa biso baide makambo ebele poto sala musala kitoko. Merci à Chichi Chibola Beauté plus l'argent. Merci aussi à Deborah Bofando ya Matou Idol, BBC Lukamba, Nabosani Yote, apôtre José Moutima. Merci Nayo. Merci ko tango zotala nengolobi makambu ya ba muto anazolinga asili sabanani. Na ebite prière nini oyo nzamba ebisio osala po makambu wana esila. Eloko nzamba ebisinga, eloko nzamba monisinga. Nzamba tinga sa prière, mais nzamba ebisinga na kebisande mutu wana. Soki ako continuer, soki ako continuer, soki ako continuer, moi jamais dit ka na kolakisho na TV pe na obimisa komona. Okoko batama mutu. Obatami batu na mondo zo boma batu zo batama. Mais ça na mutu mo amonio. Yesu Christ amonio. Lokola amonio akopesa message na mutu. Toi kebisa yo, mais soko koyoka te. Nga na kufuna yo. Mais soko koyoka na kotanga komono te, mais na kobeti lo maboko. Pe na kosenga nzambe alimbisa yo na mabe oyo salaki. Merci beaucoup. Liwe mindondo ishalinga pasi na motema mais avant de passer ming makambo mindondo na bino ba journaliste quand on a Mr. Sambela merci Jésus Dieu tout-puissant. La Bible dit que tu nous as donné le pouvoir de marcher sur toutes les scorpions. Amen. Bible bisinga moto bomba mina likase mundu na kata bido mundu sana yo mona kaye lokolo moni moto zo bebi samisa la baptiste na yo lokolo moni moto zo ya pona koboma pona kopanza bacho balingani sanyo papa tikete sikaza kimela tayo nyoso monde satanique kota kina kati na yo pona aboma batu sanyo tikete molimo mo sate dondo na vina ye na kombo na Yesu Christo par le nom puissant de Jésus na tiki baptiste nyoso na saloboko na yo na kombo na Yesu Christo. Amen. Amen. Merci Jésus. Siko dosa ba journaliste biso suto salioni. Nzambe alakisa kinga makambo belé pour na bino ba journaliste. Surtout l'internet. Ba journaliste est tout. Nazolo bela non internet, non ba journaliste TV non. Bino nyonso en général. Jamba lakisi nga bozana motema bolingote. Nabite so nazolo bana kosi to ndenge ni yo moko yebi. Bozana motema bolingote à travers bino ba journaliste. Pourquoi? Nalobaki ke soki ozana bolingote okoki ko tiela muninga na yo ozova na o tiele pe poison. Poani ozana bolingote wana bolingoka ka ya misu yango balobaka tuebe longi même tema to yebite. Amen. Yango na ngina isa bino ba journaliste. Na yo muto ozotalanga partout zalaka ozaka ka ranciner. Ozaka ranciner na batu yo muto ozotalanga ozaka ranciner partout be komona yo. Okende bo ozamuluki makambu. Mais na ngina biso keba
to comme na moment de la fin tango suka yo yesu alinga ya soka kutona kasha mabe akomemo plus moye mabe okei na yo fele malangina gebisa yo botika bozala mutema bolingo entre bino ba journaliste bolanda biso ba artiste comédien te biso da to kotisi bolingo nazala ko make bolingo koti na biso ba artiste yango siko na ngina sami ma journaliste bozala ka na makambu moko te ke ya ko inana ka parce que za mabe obomi muningo zelo ko te obomi muningo salie mabe yo siko zuni lifuta ni no zule obomi muninga na yo lifuta ni no zule otieli muninga poison muninga koti mabele likolo na yo mozo salaire grave na vie na yo yango na ngina yebisa yo muto zotalanga tika makambu wana sala na mutema bolingo yo muto zuluka makambu yo muto za rankine na batu na ngina yebiso tika koti sa relation na batu parce que muto yebite muto akosunga yo webite muto akosunga yo même bana yo même libota na yo famille na yo kolinga kate ko za rankine na batu na ngina kebisa yo keba merci. Voilà, merci beaucoup. Voilà, bazo kebisa biso to keba. Toko Tsabolingo, liwa lelo ya Mindondo, ya Solange. Et à quoi sert tout ça la ramabe biso na biso parce que mutumo ko sa santa azate Toko Tsabolingo, totika barankine, totika ba bezi ya buzoba et ko sala vraiment bien té et petit apôtre bande ko belé bazo tuna ovanda rapena wapi. Ngai na vanda kana Kinshasa. Na Kinshasa na Pascal na route Mokali. So comme na route Mokali okitina dokolo. So kitina dokolo wana ngana zaka ba mpanzi wana. Ba kozwa yo wana. Mo bazwa na numéro ya téléphone ba kozonde. Po bozwa ngai fo bokutana na papa nanga. Papa nanga c'est président Jimmy Konzo Fatak. Po bozwa fo boya na répétition place na to répéter. Numéro ya président Angleja 089 72 399 089 72 399 Soko bengo kozwa yemoko président Jimmy Konzo Fatak Soko tuninga Jean ayebinga a continuer le place to répétaka oye wana okomona ngai message nini ya suka o pesi na bana poto ba otala yo et ba o bazolela pe maramba ya Mindondo ba o bazolela par rapport ba comportement na biso ba journaliste et puis nani o yo zo ke biso yebi wana est-ce ko tanga kombo na ete ouais frère na yebi pe na kebisi ne monsieur zo ya soka continuer ba kamba be je te promets na tanga kombo na profiter na pesa mbote na maman abotanga Maman Denise Medika na pêché bambote na pembote na mon président Jimmy Konzo Fatak moté ma maman tansa antitache na pembote na chef nangai chef walinga ngai chef Obama Mobutu na pembote na chef Suka tout vraiment kadakanga quoi chef Suka na pembote na collègue nanga tout artiste to travailler na bango groupe moko na série Konzo na pembote na Maman Lekinanga, Maman Clarisse. Vous semblez dans l'église? Ngana sambela kana unification et kamba kana papa Jean Robert. Na pie bambote Sikazali, na pie bambote na papa Pierre motema Maman Clarisse, papa Pierre Kubwidi na pie bambote na ngana papa Honoré motema Maman Yvonne, na pie mbote na Maman la reine mona mongala cimenterie ya béton, na pie mbote na yaya na ngamoko, yana nga mbinga yana nga bire. Yana nga moko Jimmy na pie bambote na yaya na nga moko wanga benga bango ba yaya kwa na pie mbote na yana nga mandanda respect na mandanda. Merci beaucoup pasteur ngape na sisi nanga ça est fini. Merci à tout le monde Dilo Mampouya, merci à toi. Merci à Jackie Kapinga, merci à Bibi Mapesa Maboko Bank Mer Quadra, merci à Nita Apula Nabosa Niyote et Yves Cotte, merci à l'international Christian Louis Ndama Djogo, merci à toi, Trésor Poutuya Gaga, Patrick Ebola depuis Luanda, Alain Visor, bientôt là, Mathieu Bonchetrosa, Luanda pour un boulot. Mais la ligne à voir comme tout le monde, on va bien patron des patrons. Vebronline, mobala pemme, la pemotena, yananga moko ya riche. Merci beaucoup. Prière à Souka pour monsieur Sidi Nango, naba lanza menyo sportal. Merci Tokangimis. Adona papa na pa mboli kombo na yo.
La Bible dit toutes choses à son commencement et sa fin. Notre mot comme on a eu Seigneur. Na tikiti opansa ba pile joli na biso artiste otoza kolela ya na biso mindondo akei Seigneur. Papa tikiti esika ke nzambe molimo na yepe mana kimia na kombo na Yesu. Seigneur tout puissant tikiti moto azoya kaka pona kopanda pona kobebisa kotiela batu ba poison. Tikiti molimo mo santé kite kota kati na ye e bebisa nyoso ya satana oza na kata nzoto na ye. Papa tikiti journal le pambwama na kombo na Yesu Christou ndetolobi. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. On se retrouve la semaine prochaine avec un nouveau numéro. Bye. La mignonne. La mignonne. Tracy Mbelenga Pro. Kata.